Bomoni tweet oyo ya certains Congolais baza d'accord te, parce que le mois dernier, au mois de mai, le 10 mai, ministre ya sport, monsieur Didier Budimbu, azalaki na Monaco mpona kosigner protocole d'accord entre mboka na biso na club ya Monaco, de façon que Visite RD Congo ezalaka mentionné, ezalaka bamaillot na bango d'entraînement to mpe bamatch oyo babetaka, bamatch ya minene quoi. Namoni nde bomona publication, omoni moto azoloba: tourisme yango ya nini? Toza na courant malonga te, eau potable ekoma kutu luxe. Mais il faut boyeba, ya na bacontrat misusu eyetya mboka en avant. Nde etya mboka na avant wana, ekoattirer bainvestisseur mpe bakoya. E bainvestisseur wana, lere bayaka na makambo ya bien, bayaka na baemploi, bayaka na baprojet ya bien. Donc bino botala te kaka parce que grosse somme ezobima na caisse ya l'État mpona makambo ya Visite RD Congo. Non, baavantage eza wana derrière. Donc totikaka komélangeaka makambo ebele ya kosala bacomparaison: o courant eza ya malamu te, sport kutu ya malonga te, sport eza na crise. Oh non, botalaka mpe baavantage ya makambo mosusu avant tolobaka bilobela. J'ai remarqué beaucoup de gens bazalaka wana kaka koloba, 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 mais bayebi bastratégie nini tokosalaka te mpona mpe kofaire vendre mboka na biso.